Yango basenga yingana la kisabango esika manyoko eutaki yango tellement na sala bapona bango kashi mema yokele okele olia okele la kisabango nami ma oye me olo beza sukali hein bande gwe fantastique info bomoni nyoka monene ya monene botala ondenge za mami Céline azolia mami Céline azolia ah mama lokumu mama Micheline tala nyoka monene apesi ngai. Je ne sais pas si tu mokote. Fantastique info. Tokomi na bilanga ya maman Micheline, maman ya Lokumu, maman ya Valère. Et c'est que je suis comme une néwana et bimaki awa. Voilà. Maman Moussoukou, maman ya Valère. Azana équipe naye. Ya maman Malosa Oyondoka. Ela. Azara kana balabala. Ngana keti. Ngando. Ngando. Ela. Voilà la kimbanteki. Ela kimbanteki. Donc c'est que ça vous montre que vous avez besoin de vous faire un travail. Et là, L'obi ce que y est, la paix allée. La timouli, n'ambo et tirali. Dame, tu te recoma, n'anem sous. Ce qui wana kuna, calling den yo money to loni. Allez, oh, you come le cola à Kalashimoyo, to longo de nios. Omoning to longo laga. Donc technique n'est pas bon. Mais est-ce que maman, maman, si l'engana singa, est-ce que Moïse a tout longo la taille ni ni moro tout mona l'ignore n'est en la quantité? Parce que Balanda est fantastique, il faut balinger à la preuve. Bah moi on a comme si toi yo quand on a yo, hein maman Micheline. Bah tu n'as pas ma question belé. Bah tu n'as yo y'a ni. Casse bah tu n'as yo au pèse ngambo. Bah on va pèse ngambo bon. Bah pèse ngambo au pète. Casse malam bah pèse ngambo. Ah. Bah moi on a ma camouango. Voilà. Ah maman Micheline. Moi on a mon pam. Voilà. École y'a moi yo. Tout à la n'engue maman Micheline on sait la démonstration Robin Misamanio quoi wa. Donc all bah no comment. Donc commenter tout à la vraiment et si comme manio gozo bima. Voilà, voilà, maman. Tala, ngana zo kende, na lingi makamba lukuta lukuta wana te. Mbongo bato mususu nde Micheline, aya ko nyoka bana makamba pamba pamba wa. Ah. Ma Micheline. Sikri no ni nyango menyo ko minene minene boyema. Ngondo kanje to izali lokola ya sokali, eh. Kwa tangu na kutimula linyoko wana tana juu. Mm. Na mimi yangu na ndao. Okay.
Siko oui ba nzete na ngoneni ni we ba kweze koze ya sulu kwali weze bololo maili wana we ba kanene. Oye ba ko. Na nzete kaka. Bisoto kata ki moni wana na se se kambila wana ye atindi biso lera apesi biso bisoto pesi droito sali koto ya lobo sali ngape to sala ke langa munele lukola ene tarte nanda baloni te ke kapam wa kenegi na bosani ya mabele kimbi na baloni na bangote biloko kolone zate busuko so ni tumdulo na manyoka kasi busuko so na mbulo ndengi mama odeta yebisiyo so kito komi mwimwa yo yakazwa ba mama pakata bisiko ara babalola ngonyoso tango bako balola na dimwa ler to zolona nguba to tie nguba na manyoka kwango yo kumona manyoka okay sike disadina sike baba mama bazo balola wana fwalo na kaka ya manyoka mesiko babuti ka lona manyoka yo zana ngoya otekate kasi yo mbongo no yo mtu yo na mbongo ngana tekiri mbongo za problem te Ce que vous avez combien Vous avez dit paquet 10 000. Paquet 10 000 Vous avez dit que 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 vous Oui, je suis là.
Mamisili yo za mtu na ngati. Mtu na yona nini? Mba yoyo bandana tika lagi na zala nzala. Fufuwe si lagi nga bandana lobi kuna. Lelo na lali nzala. Meso obimi lelo ya ukota bwe jour nini? Na ukota lendi. Bon, so na yi semen. So obimi ukoti lendi uza la semen mubima no? Na uzonga kaka jiedi. Kasile na uya. Na uya la obilo, na ila obilo ni yipisa ankasi. Nga na yipisa yobi logo yoko yela nga. Oh, ta msusu mbongo kokite. Oyo yela nga bino. Ngaza problem mbongo te. Yo yibisa nga gaga, yo za mama. Asukale ba nini oyeli nga? Sa va na yuki. Na yuki na oyela ngo na kuneza la ma bien parce que bilanga na yo. Na sepeli na ngo makasi, pe ba la nyo se fantastique info ba sepeli na ngo. Ba senga yinga na la kisa bango, esika manyo ke utaki. Yango tellement na sala ba pona bango. Kashi mema yo kele okele olia. Okele la kisa bango. Nami ma oye. Mais oh le bezé soukali. Hein. Bande wa fantastique info. Bomoni nyoka monene. Ya monene botala ondengiza. Mami Micheline azolia. Mami Micheline azolia. Ah mama loku mu mama Micheline. Tala nyoka monene apesi ngai. Ngapela okende ko lia ngo. Tekuta ni mbala esimu.